Mokonzi nde epanzi sango na internet. Nde na opesela yango po ba ya poto nde ba wana pe bao lela libolo kofa bali eh. Moi je ne suis pas hypocrite so likata na oloba likata so libolo na oloba Nalobaka appelle moi Steshi Nzambe la femme fontaine mwasi abwakaka makidi molayi la femme au clitoris long la femme qui baise les gars. Nao presenter nao expliquer makambo ya Nyarakuda ti sikoyo faut meka Nyarakuda tango batu baye babi Steshi en tout cas na YouTube eya na ba film mosusu balobaka pada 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 oyeba okuti mapapa mais oza doberman ya moko kutu nauta ko eh nabosani nazobala ekeka moko kutu nauta papa c'est le passé ah sorry lobi eza yango le passé nauta kodobe lobi auti Luanda ayebisi ngai abi Steshi libolo no moto ngai abi moto ndeni abi moto abwaki ma okoka obima te nayebisi s'il te plaît okotema nameka oserense abi mama moto.